Tango zo kanga ngolo, soki pona libala yeba ndenge bakanga ngolo. D'avance, mibali o bayaka nete, baza kutu bangolo te. Bango bali, banzombo. Kanga mwana nzombo, ai nzombo. Ai nzombo, ai nzombo. Wanaza nzembu, ya Père Bifalo. Sango. Ye mutabimisa nzembu wana. Na minzoto, wela wela. Oya batakinga te. Oya bana mike. Bon, eyaka ndenge mona ya batakinga. Minzoto. Kanga mwana nzombo, ai nzombo. Ai nzombo, ai nzombo. Simba yani ngolo. Simba yani ngolo. Yani kelenke tunangeve. Simba yani ngolo. Sango. Père Bifalo. Na paroisse za Matete. Misianga nekola nzembwana. Sinepsaki bino. Bapara na ngaba za Matete. Alors, bino bokanga banzombo kokanga. Donc, soko moni kaka na premier malobolobi, o timbelike oyoyo, pona emwana kokosala, akokine pe kosala geste akangi lupango. Bien sûr, atakangi lupango, eza sirta kokima ne pekaka. Moko kanga, parce que mibali obayaka kuna. Surtout ba obaleki 35 ans. Ba obaleki 35 ans, soki akomolinga yo, akoko balancer na copine waza na poto. Tango atali copine na poto, ba foti eleki ebele, ba bizeti eleki ebele, ata yo po okoma no bongo, me ya kokipe wana te. A okipe, oko debarase na copine wana, yo tango koya, okotosa. Okotosa ta une année, 2 ans, 3 ans, avant koma lokola copine wana. Nazolo babongo, ponga na solo na bango. Peba oba kende sika, bango pe na solo na bango. Peba doyen, bango nde ba yebe solo na. Soki pe nazoloba, na ba chroniqueuse, na ba théâtre, parce que bango pe ba yebi bisika bino bozalaka. Ba yebi ba terrasse o bolinga kovanda. Ba yebi ba côté bosalaka ba tournage. Donc ba yebi yango. Pe ndenge bazawana ba pesaka adresse na bato ba komisika. Ba lobiso komikini. Yo va na côté nini? Kende na flata côté oyo. Soko za siko na besoin ya bano ya ba comédienne. Elmo bobeti tour. Ba côté ba terrasse ya côté oyo. Bobeti tour na ba côté ba balabala oyo. Okomona bango ebele. Ba chroniqueuse okomona bango pe côté oyo. Soki po ningo beta no tour te, vanda no kaka na flats, o eza na beau marché, to o evanda na bandani. Bayaka bango mo na flats. Donc, nga papa robo, makambo na zolo banabino. Bon, to solo la, bolingo, oui. Po ete zoya, ba vacances ezoya. Bolingo, ya bana poto, na bana Afrique, na Congo Zaïre, na Congo Brazzaville, na Congo Angola. Ete zoya, to solo la bolingo, ya bana poto na Afrique.
po bana Afrique ya poto ntango bavakanse eyaka na ete orie bakende na bamayorka bakende na Venise bakende na Madeira me bango bakende na mboka o bauta na Afrique. On dirait awa malili bandi kuna moi. Bon, bakende pe moma bien. Ezalaki langa. Etiaka temo température ya bien. Tolobela bolingo. Surtout na kolobela pona banani. Ba n'importe qui te. Ba comédien na ba chroniqueuse. Bangonde na kolobela. Entre-temps, nazolobela pe mibali ya poto. Na yebi. Oza ko préparer. Na ba oba yebinga. Boza ko préparer. Surtout taonga nazolo bango. Ponga pe. Na solola na mibali oya poto. Obazo kende préparer uniquement. Pona ba chroniqueuse. Na balse ya maboke. Na pie bango pe mbote. J'espère bozo sa le sport bien. Na tikelaki bino ba matos. Sikoyo bino pe basi. Ya Afrique, ya théâtre na ba chroniqueuse. Erangoyo bolanda ngai. Poto zala match nil. Tozala na koyokana. Ezala te o mibala poto boye. Ezala te basi ya poto bapeti wana boye. Non. Na bino pe bata ba flat. Na bino mayele. Bino bata ba flat. Kobana na bino oboza na Congo kuna. Na ba patron na bino. Ba mikolo flat. Bazawa na poto. Na solo bana bino tu wana. Mpote bapapa bamama bandeko. Mpote barando na barandonete. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko oboza na poto. Mibali surtout. Ba osi bakenda bayebi terrain. Ba osi babima na ba chroniqueuse na bato maboke bayebi terrain. Bana basi ba chroniqueuse na bato ya théâtre bino moko boyebi deja babisika bana poto bakitaka. Boyebi pe ndenge bomemaka makambo na bino. Ya bino nazo dévoiler te. Soki nazo sala émission yango po bosukaka na bakisation, bosukaka na ba rythme ya mabe. Nakanisa tozomona makambo leki kaka sikoyo ya la dona. Ndeko mobali oyo azalaki mauvais payeur, mauvais candidat, aninga bebisila ye makambo na candidat ya kitoko oyo
asombeli ye voiture apesi ye biloko oyo ebele na ye moko kuta bambi tatouage na nkombo na ye na tolo Guy Ewa tomoni deja. Alors toyebi mpe bachroniqueuse bato ya théâtre soki akutani na baku ebele okomona balobaka mibali ya poto bayelaka biso kaka baprocédure ya divorce. Sikoyo biso toka na poto toyebi bien réellement divorce na poto ezalaka na procédure. Donc mobali akokokende pa Afrique kolinga mwasi aza na procédure ya divorce. Même basi ebele na mibali ebele na poto balingaka kutu koloba na bango te ana procédure ya divorce. Soki akutani na motu moko asepeli na motu yango mpe asepeli na ye balobaka mbala moko kaka na kabwana na papa bana to na mama bana. Donc azolinga oloba kombo teke aza na procédure ya divorce po ekokobebisile makambo. Mais en réalité ezalaka mingi mpe bakangama na motambo wana. Yango ntango bandeko na biso ya basi bachroniqueuse bato ya théâtre bacomédienne na baactrice balobaka yango, alors lokwa baza na influence baza bapersonnel public bato bazali bapersonnel public te bango mpe bakokanisa yango mibali ya poto mingi bakokosaka biso na procédure ya divorce. Bon wana eyali étape ya bien. Étape ya mabe eyali mibali oyo bazokende uniquement mpona kobima na basi. Alors basi ya Congo bachroniqueuse basi ya théâtre mpe basi kaka oyo baza na Afrique kuna mobali ya poto majorité ntango bakendeki mbala liboso to mbala mibale baoyo bakendeki mpo abala na ida kobala baza moke. Baoyo bakendeki bapase vacances vrai moment bazali ebele. Sikoyo mwana poto banda nga na botama banda na yeba poto en tout cas kokende kopase vrai moment en Afrique égal omona mboka obima mwa moke. Donc obima mwa moke égal ambiance égale mwasi. Donc mwasi moko boye sikoyo bachroniqueuse na bafia théâtre boyebi je wana baoyo baza deja badoyen yango bozalaka na barelation na bafille mosusu ya milier oyo baza bachroniqueuse te oyo mpe bazali bajournaliste te. Et puis bosangana bana ya bonne vie na bana oyoyo ya bonne vie te me babenda babote. Bana oyoyo ya basoda na ya bacivile eza bongo na bana bagénéral bozaka na milieu wana ya kochasse bajika. Donc
bino moko si boorganiza deja bozali bachasser ya mibali ya poto. Donc parti oyo kobwakelaka moninga bale te. Elobi la dona ngana toyebanaki ya vite fait. Donc tosali masolo tosilani. La dona nandimi autaki Angola. Oui. Masola vite fait. Bakalikilaka ngo te. Soko kalikilango kaka positive, négative te. Surtout okoko lobango te. Lobaka na muto bosalaki nango okoko rapele yango ante bino te. Soki pe boni bo bandela. Yango mibali ya poto bino. Boza pe na basi na bino awa. To boza na ba relation moko bobandaki awa. Mais bozo kende susu Congo. Naba o bazo kende sika aketa la famille pour sabeti 10 ans na poto na kenda te. Yo pe yebake yo po okwe ya kaka. Po soki yo luki bango te bango ya baka koluka yo. Ba yebi ba flat o ba parisien ba yaka. Surtout ba flat. Ya ba kote wana. Ba bon marché. Ba kasavubu. Bandal. Surtout bandal. C'est Paris. Kuna penza ba flat. Somo trop. Somo trop. Yangwana bandeko basi. Oya théâtre na ba chroniqueuse. Soko zoluka libala. Ozana posa libala. Yeba mobala poto tangwa yaka. Awumelaka te. Ba o ba umelaka bazali. Mais ba umelaka te. Na tangwa kala kutu. Tozako umela. Okokosala ndenge yolingi. Mais na tangwa lelo. Ko umele koma 1 mois. Loba bonga zonga susu. Siko soki ozoluka libala. En tout cas, donc mobala lingi oka mbala moko. Oyebise pe mbala moko yozoluka libala. Amona oyo akamona. Yo loba kaka. Esimba te loba. Pota esa mokia. Ngana yebi viena ngamoko. Alinga mwasi. Po mwasi ala pe muta interesaki na ye. Vie muta interesaki te. Mwasa chaki litoi te. Via zalaki na ide ya kotia litoi te. Tozala pe na ngai. Mwasa sekisi ye. Ye pase pe. Mais mwasi wana atap abimaki facile. Masaki facilité. Yalingaki libala. Alors, tina mukola lelo na zolo banabino. Vie abalaye. Akoma mwasi na officiel babota. Lelo o bazana plus de 20 ans. Pour vous comprendre. Donc, bino pe boko sala. Eko kabola yo na mobali yo aye uniquement pour l'ambiance. Yo lo bane olingi libala. Soki aboyi na libala. Problème ezate okena yo. Soko za na posa akabelo mbongo, to afuta mbongo. Pokuna o apena besoin mbongo. Ovandi ne mukolo wana so boko bima alati boti api mbongo. Okena yo net la dona kendaki. Azongi susu te. Po amonaki mobali oyo bapesi ye na princesse en tout cas aza prince te.
aza prince te. Alors bino mpe bokokotala mpo ete oyo chaque année boza basi mpe nalobi na bino mibali wana ya bacélibataire bazali baza na copine na poto, misusu baza bamarie, misusu bayali aza na copine moko neti kaka mwasi na ye me bavandaka ndako moko te, ye akendeke mpe kuna alali 3 jours azongi na ndako na ye, babota mpe donc bayaka mwasi na mobali, misusu baa na mwasi mobali te, aa na mwasi te eloko te, mosusu azali na procédure ya divorce ya solo. Bato ya procédure ya divorce bazalaka ebele, ezalaka ya lokuta te. Tout d'abord soki moto akosi yo procédure ya divorce, yo koki mpe lokutane te, yo kipe abali yo azosala yo badémarche ya poto, soki okomi na poto aza divorce te, alors okende pa mosusu soki okomi poto okokontinue na okoluka mobali, problème eza yo yeba ntango ozokanga ngolo, soki mpo na libala yeba ndenge bakangaka ngolo d'avance. Mibali oyo bayaka na ete baza kutu bangolo te, bango bayali banzombo. Kanga mwana nzombo, ai nzombo, ai nzombo, ai nzombo, wana za nzembo ya Père Bifalo. Sango ye moto abimisa nzembo wana na minzoto wela oyo batakinga te, oyo bana mike. Bon, eyaka ndenge mwana ya batakinga minzoto. Kanga mwana nzombo, ai nzombo, ai nzombo, ai nzombo. Simba yani ngolo, simba yani ngolo, yani kelenke tunangeve, simba yani ngolo. Sango Père Bifalo na paroisse za Matete. Misi yanga na ekolaki nzembo wana sinebisaki bino bapara nanga baya baza Matete. Alors bino bokanga banzombo kokanga, donc soko omoni kaka na premier malobolobi otimbeli ke oyoyo mpo na mwana akokosala akoki ne mpe kosala geste akangi lupango, bien sûr atakangi lupango eza siri te akokokima ne mpe kaka moko okanga parce que mibali oyo bayaka kuna surtout baoyo baleki 35 ans, baoyo baleki 35 ans soki akomolinga yo akokobalanse na copine ye oyo aza na poto. Ntango atali copine ya na poto bafoti eleki ebele, babizeti eleki ebele, ata yo mpo okóma no bongo me ya kokipe wana te, akokipe okodebarase na copine wana, yo ntango okoya okotosa ata 1 année 2 ans 3 ans avo koma lokola copine wana. Nazoloba bongo mpo nga nasololaka na bango mpe baoyo bakende sika bango mpe nasolola na bango mpe badoyen bango nde bayebi solola na bango. Soki mpe nazoloba na bachroniqueuse na bato ya théâtre parce que bango mpe bayebi bisika bino bozalaka, bayebi baterase oyo bolinga kovanda, bayebi bakote bosalaka batournage.
donc bayebi yango mpe ndenge baza wana bapesaka adresse na bato bakomi sika balobi soki okomi kini yo kovanda na kote nini kende na flata kote oyo soki oza sikoyo na besoin ya bano ya bacomédienne ere mo bobeti tour bakota baterase ya kote oyo bobeti tour na bakota babalabala oyo okomona bango ebele bachroniqueuse okomona bango mpe kote oyo soki mpo ningo obeta no tour te vandanu kaka na flat oyo eza na beau marché to oyo evandi na bandani bayaka bango moko na flat donc nga papa robo makambo nazoloba na bino nazo imagine te nga moko nazalaki na réunion bino ba oyo nazopanza sango bolimbisaka te soki bino mo bolobaki boyebani na papa robo wana etali bino batindaki bino te boloba boyebani na ngai ntango nayebisaka bino kose présente na motu nayebi robo ezalaka riske bondimaka te tala riske eyeli bino mais bon boza mpe mibali kitoko na bapapa kitoko voire même na bakoko mais bon kuna mpe basi oyo bapiaka bino amour bandeko basi surtout bino nazolobela mingi basi oyo bwana Congo mpo ntango nazotala Grace Temo bakwakutani nango natali Carmen Odia la fille ya papa bakwakutani nango natali Malika abandonné kozela kotalela poto akangi ya ye Jimo Paradis natali bakalombo ata mobali ya poto otya ekate natali Batania Mabedi abeti 7 ans ya mampuya ça me fait mal po wana yali vi mobimba bazolekisa etape na bango ya vi sikoyo natali mpe bafi ebele ya milie mpo bandeko makambo ebele bino bokanisaka ezalaka différent non donc bafi ya milie na kati ya ville ya Kinshasa voire même na oyo ya Lubumbashi na ya Matadi bakoma na connexion sikoyo na ville ya Kinshasa bafi oyo ya milie ya ville ya sango donc na bacomédien balaka na relation bayebani très bien na bachroniqueuse bayebani très bien na ndenge osakana te baoyo bazobima mpe sika babandi sika baoyo bakoli sika baza mpe deja na connexion bozo comprendre donc ndenge bomonaka baémission ntango esalamaka makambo ya kini na bacomédienne na bachroniqueuse na bato ya télévision bana basi oyo bayebani kaka sango na bango soki ekendeke rapide parce que bafi ya milie bayebi bato wana baza mpe na baconquérant entre bango baza mpe na binemi
Donc bakopesa information ndenge balingi bayibe bele wana sikoyo nayebi yango na poto te nayebi yango mpe na bafi ya milie mpo nga mpe nasololaka na bafi ya milie badoyen te oyo babandi sika bon bakomi deya mwa badoyen mais bamike par rapport à Carmen Odia bamike mais bayebi makambo presque ya bachroniqueuse bayebi ya ba comédienne donc soki yo tie tembe ata olobi no tie tembe bango bakoyeba neti ngai soki abeteli nga lisolo soki natie tembe ata nalobi na nga te ya koyeba na dute sikoyo akotindela ngango na image mpo bavideo nazwa en tout cas na bato namona en plus na moi na butu te na éclairage namonaki te Kinshasa mpo moto aboma yo ekoma facile d'avance mikolo oko tofana luka bango mpo na information te mpo nakabela bango quelque chose lokola famille nanga nakangela bango bagoutte donc mpo nakabela bango quelque chose alors bana basi ya Congo boyeba yango mpe mibali soki ayepa na yo awuti poto soki alobi te aza fiancé na yo elakisi aza fiancé na yo te berere bosalaka yango wana oyo Carmen Odia asali azalaki na gi ewa alors gi ewa azosala bakado ye akanisi azwi gi ewa bakomi fiancé te azaka copine azolexle alors atiaki mpe zemi nayebi te soki Carmen Odia akanisaki zemi ekokanga gi ewa nayebi te soki nazoloba bongo toyoka na monoko ya Carmen Odia tout le temps aloba alingaka poto makasi aloba mbongo ya poto ezangaka kaka aza na mbongo ya poto aza na mbongo ya poto kaka nde bavisa bamakambo ebele donc modele Carmen Odia aza koloba aza kosala makasi ya ye moko akende poto mais entre temps aza na gi ewa donc nayebi te soki basololaki ke bakobalana te baka bakopine ube nini to mibali ya poto fo kosololaka yo mwasi soko wana na Congo fo mpenza koloba balanga kolanda makambo ya bafilme te mobali nde afukama sengo olingi to na bala non kolota bandoto wana te ntango alingi yo loba bala koloba no makambo ya lokuta te loba mpenza oyo ozosentir na oyo ozolinga abalo rapide loba kokanisa teke akomona nga boye to akomona nga boye non nalobi te oloba na mobali oyo aza na Afrique nalobi oyo awuti poto mpo oyo bakendeke na baide babala bango mpe ide echanzaka ntango amoni azokende na yo lokola bolobe eloko te kaka na jour wana azotala deja bamisusu oyo yamoni alobi en tout cas bana mboko oyo surtout azomona makambo tu na facilité mpo awa na poto makambo tu
amona kango na complication difficile te mais complication bisika okuta na mwana mwasi bisika kolingana na mwana mwasi emploi du temps nyonso wana ekontaka yango monaka biso neti nga papa robo lokola nasala te na vie na nga naza na avantage ya kozwa basi koleka motu aleki nga na kitoko ozokamwa papa robo ye vile maozwa basi parce que nga na temps motu ana temps te abogar boccasion eza te temps eza te siko ntango bakendeke Congo en tout cas bato batambola na balabala bato bavanda na kati ya ndako te na libanda mpe bazotala ye mwana poto alors donc ntango alingi yo akolula so mosusu yango bolobaka bayaka kosakana na basi te vertige bapondwa mboka bamfumbwa mboka balilangwa bandakala balimbundu tala yo moko banina nina lengisaka ata bino moko donc etindaka basala makambo oyo nanu basala te na bapaster alokuta te vrai paster mpo na poto mpo bandima vrai paster na bato basambelaka mpa na yo te eza rare mais eza na bapaster bandima bango bavrai paster na bato basambelaka kuna te mais paster akomi na Congo azotala basi te me bakweli eti na flat paster atali paster akei mpe paster akokobombama te bana poto mosusu bamoni ye bavandi paster andimi akwei mazokontinue kokweya ti ntango kozonga paster adécouvrir biloko mosusu en plus azali marie yango bino kuna nde bobimaka bavictime ntango bobimaka victime mosu ezalaka ya solo mosu ezalaka parce que bozotraite bango kaka bozotikila bango pouvoir na nyonso batikaka pouvoir na nyonso te tala la dona soki atikaki pouvoir na mobali oyo baprésentaki ye na princesse ata bino moko soki la dona mpenza atikaki pouvoir na mobali wana belelo alinga kozala kaka ndenge mobali wana azofinga ye sali te so akutanaki na bato lokola giyewa te to soki abetaki mosinzo te na Carmen Odia mpo la dona bamemi ye na Carmen Odia abeta batole mpa mobali na ye Gi Ewa tosala ngana na place ya Gi Ewa nabimaka na Carmen Odia ye moko deja yebi ke fo ya poto na ndenge ne mpa na nga asakaka sheri apresentaka ne mpe ngai te na miso ya bato nga mpe nasalaka ke ok eza bien ale ayelanga la dona
c'est quoi épée kobeta batolo pananga? Ah, cadeau empoisonné, cadeau d'anniversaire. D'après Bino Bokanisi, nga na kondanaka la dona. Mais non. Na kondanaka Guillaume. Mais non. Na kondanaka nde Carmen Odia. Soki nde alaki na posa Guillaume te, comme babalana, wana problème ezate. Mais soka kontaki babalana ye, wana problème eza. Alors, la dona, akanga mwangolono, appelé car oya sombate, ya bien pe. Apesi bambongo ya kitoko. Akipake pe bien. Nanu kutu abali ete mazo kipe bien. Donc mobali yango pe akokima, mais akipe ka bien. Donc la dona ko sentir que te mobali alekaki na vie nanga. Ata babalani te. Ako regrete pete mosinzo oya beta na Carmen Odia. Mais soka beta ki mosinzo na mobali oyoyo. Basalaki contact ya vite fait. Mbele la dona azo regrete. Na bomiki camarade. Na mutapiaki nga confiance. Carmen Odia. Likolo ya mutoyo. Metango atali giewa. Makambo asali ye. Ndenge atete ye. Ndenge bazo vivre love. Abamina tatouage na nzoto. Ata bakabwani. Ata lubwagwe kabwani bango. Awoloba te. Ya giewa te. C'est un homme na vie nanga. Donc souvenir ya malamu positif. Seko bino kuna bokozela. Alors mibali ya poto. Mibali ya poto. O bolingi bokende. Na Congo. Bosamize. Na bana basi. Ya kitoko. Bozo kendele ambiance. Alors, en tout cas, soko komi olingi mwasi yebisai eloko keili. Pe yeba yango bien. Bozala conscient. Tango keili mwasi po bosala ambiance yeba déjà. Foko futakai. Donc, kopesa kimbongo. Bokutani opiembongo. Bokaban bopiembongo. Bobimi opiembongo. Ah oui. Ambiance. Azo compagnon, non? Ah, on a poto soko zui gogo guerre. Kotambula papa. Bafutaka, non? Alors. En plus, soki bolobi ke osoki na kekuna soki na lobi na mwasi aya ambiance bakoki manga alors bomonaki exaucé asalaka partouze numéro de pas téléphone ezali soko bengi ye bokutana to apie yo circuit soko lingi ba o bayebana te omonaka bango pe na milie te bon omonaka bango te na internet baza na bango na bapage na bango na bafacebook mais yo oyebi bango te bato pe bayebi bango te alors eza na quelques-uns bakontaktaki ngai balobaki na nga vraiment clair ezalaki teki balobi nateka bango non
tozosolola kaka bamakambo tosololaka internet mpo balandaka nga mpe sikoyo mosusu namonaki ye na video na bakamarade na ye nalobi na ye groupe moko boye elingaka so eki afrique eza na ye bakelike bato so bakei bango bakendeleka basi nalobi mosusu kuta okende mikolo oyo camarade no wana modele namoni courage na ye nakoloba na yo opesa ye motu wana alors fanda nga wana mwana wana mwasi alobi nanga papa robo okopesa ye okopesa ngai moko pa na ye donc bocomprendre eya te ke alobaki teka biso tosololaka mpe makambo wana te nayebi bango mpe te ke so baza na bacopain to baya na bacopain te donc makambo ya bolingo tosololaka te tosololaka nga papa robo bango baza bana mpo baza na age ya Carmen Odia kutu te baza mikeke Carmen Odia siko camarade ne makambo asalaki na lisolo nayokaki ya moto nazalaki na ye namoni concorde yango nalobaki bon nzoka ye moko mpe amoni yango vraie occasion me bongi mpo na ye moko donc lokola motu wana akendeka ambiance alors akei lokola mpe alingi alia botalanga miso babe poani naloba vérité eya réalité loko eza réalité naloba te poani nga mpe te muna organise yango nga mpe te muna tindaka batata wana basala yango bana na nga oyo bana kini nga tuka nayebaki te ke tout d'abord ata na lakisi bino na présente na bino bokoyeba te baza na comportement wana mpo balobaka français mpo bavandaka mpe kote wana kaka bakote ya bien cité te bandako ya bien immeuble ya bien donc en tout cas bano nasola na bango nano namona bango te ni na photo ni na video ni na bareseau sociaux na bango esika mabe ata na bambetu na bango balalaka ya ndako namona ya mabe te alors comment ngai nakobule akopesa motu wana elengi basala chance moyen na bule eza te mais bon lokola alobi na nga en tout cas ti lelo nabomba secret nakopia ata piste moko te ata bato bana poto soko andimi alingi akende kuna bima na motu nga nde nakozwa nimero ya moto ya awa nakopia mwana wana mwasi donc nakoprotege mwana wa mwasi nakoloba ne motu wana akoya yo kobenge na nimero oyo oketali na flat soko osepeli na ye alo bosali masolo oyo etikali yo moko yeba ndenge akosala protege baboti biloko ngai nakoloba yango wana esili me yo moto apoto nakopia yo nimero te ni foto nakolakisa te ni video me nde soko olingi otuna nga baya kitoko bon ngai nazwaka bango bana nazwaka bango bana mpo baza bafanatike na nga balandaka nga papa robo banda kala banda premier jour
bango kutu bapesanga kombo Papa Robo po bo comprendre mwa muke mais ba toujours mike ke Carmen Odia ba wadol po bo comprendre no ba marke ba wadol ba Maria Tumba ba Jenny Makokonzoni ba ajwala botalanga miso mabete bozonga mutu mabete nateki bana te nga peti lelo nayebike bana ndaku bana mayele lopoto baloba yango kitoko champagne bayebi komela ntina verre ya champagne bon mbala moko na mona bango baomela nayebi te so champagne soki secret me bavere ya champagne me ngai nayebi bango kaka bana ndako pire ndako bavandaka na cité te kote bavandaka na oloba pe te me nde kote yango wow wow na kati ya kini me wow bon bino ba oyo boyebi ngai tosololaki likambo nayebisa bino te boyoka posa kobenga nga bino lokwa toyebani so bobengi nga bofuta mbongo mpa na nga nano bambuma elengi bongo yelengi mpenza bambuma nazolekisa nazonga na makambo na koloba bon en tout cas mibali ya poto bino mpe ntango bozokende zwa décision mbala moko so ozokende bala mwasi oyo kokutana liboso ososepeli na ye wana en plus pozwa décision mpenza ozokende bala na Congo tala nanu bien makambo ya kopino ya poto luka ozwa solution bien so bokokovanda na ye oza na mwasi no na ndaku luka bosarrange mpenza yebisa ye plan na yo atoko yebisa nyonso te me loba soki turu esimbi te na kobala soki amoni yango je to ndenge nini yo ozala fra na ye ntango okóma na Congo mwasi oyo osepeli okobala ye oyo okutani na ye yeba ntango ya kondima baoyo baleki na kitoko bakobima mpe bakolela yo na facilité me soki so poni wana oponi kaka wana en plus makambo rapide kotika mwana bato te soki ndenge nini oyo nazoloba sikoyo na mibali oyo bana se ya 35 ans bino te bino ba oyo boleka 35 ans bino te bino bopona nde bolingi ba oyo nde baleka 50 ans bino bobalaka na poto na bato boyebani kaka bato bwana bao pembeni ba oyo bana 35 ti 45 ans bino kobala na poto to Afrique me nalobi na bino te ba oyo bana se ya 35 en tout cas ntango ke Congo otie kopi na poto calcule kaka bien oyo kozwa mbala moko ya liboso ye wana makambo te oyo na trouve mosusu ya bien makambo te oyo na osalisa bango casting makambo te oyo nazotidie bango mpo bango tu so balobi babimelo basere en Christ bakobima so balobi babimisela baverse ya Bible bakobimisa so balobi babetelo bapusome oyo bakanga na motu bakobimisa so balobi
bayembelo nzembo ya Sœur Marie Misam album complet Kolekariti Misam bakoyembela. Alors koluka no kutu te kona otide bino. Non, non, non. Kanga mbala moko sala makambo oyo. De toutes les façons. Ogozo no pe mwasi ya bien. Bokomi awa bokabwani peka. So bokabwani te azo dekone pe. Ogozo pe mwasi ya mobulu akomi awa avanda ne pe kalme. Aboyaka pe yo te. Donc kote kuna mokili se shanza. Bomitungisa na bino te. O soki na moni azala boye tango koya non. Et ça dépend. En plus, popo na moi c'est bien. Faut tala yo pe sokoza bien. Na comportement na makam. Et kozala te yoza sauvage. Comportement bizarre. Alors que pour na moi c'est bateau. Atonda ba qualité. Ozomo na ngote bien, mabe. D'avance, ce qui osa mabe. Ce que j'ai moi si. Au moni que qualité qui malam. Yebise mama. Ba qualité na yo. Soto comme na poto. Oko souffrir. Ponga na mabe. Tika na malembe. Soki yenda lobi. Ako sala toi supporter yo. Azana pire que les gayo. En demi risque. Alors. Bon signé ma papier. Bon signé ma papier. Sinote. Zwagaga. Yakibwanga toi. Potangwa koya ebeba. Yo moko kibwanga tu. Alors. Bongo te. Loko za kibwanga tu. Oko bala na 2 ans bo divorcer. Obali su mususu. 2 ans o divorce. Posano kibwangantu. Bozokuta na bakibwangantu. Obala 14 fois. Oboti 14 ban. Ubi oboti 8. Bana mususu. Mwasu nazo bazemi ya batu mususu. Mokili yo. Eza penza elengi. Go. Kono. Bon. Bandeko. Makamna zoloba. Eza sérieux. Tout d'abord, ngabonde sabino rêve na potono. Tango na moke. Rêve nanga. Na sombi voiture. Moko ya otambula. Moko zo sala taxi. Ube mi bale. Sikoyo mbala liboso na kendeki. Na kende na ba voiture. Koleka nombre o na kalikila. Osomon. Do rêve nanga ekokaki. En plus tana okoma. Babenga nga parisien. Babenga nga pe jika. Basi pe bayaka. Bazaboya. Wana ki rêve nanga. Donc. Motuna mutasala oya ye rêve no. Yango tawo na zolo bana bino e a série po na yebi. Na yebi na ba parisien ya kala. Afa bisodo ya. Na yebi tawo bisodo kende. Na yebi ba oba kende gelelo po na kutana na ba. Na tala pe internet ba sera maboke ba chroniqueuse ba lelaka. Liboso na zako mona bibalo ba bimana bango te. Mais tango na kei. Bon, na bana kozala mingi na Belgique. Kozala mingi na Belgique eyebani. Po Belgique bato ya Congo bayaka mingi. Bato bakende Congo bayaka mingi. Eza na bato bautaka Congo aye kosala basha na ye na Belgique. Na poto asali pa ambiance azongi. Eyaka mpe na bato bayikaka kotambola. Eza mpe na bato bakendeki. Sima nango na komomona ba groupe o ezokende. Liboso ale de plus en plus na komi okuta na ba jeune ba komi bisanga. Vie moto boye bazara ba bisika boye.
banani balaka bisika boye moko ubene te baza groupe o kotoyo kotoko omona banani oyo tozaki na bango mosusu nazokende kutu mikolo mpo na bango mwana copine ozomona yo moko ndenge azoswanisaka tikanakele kitisa mutu mpo ye awa shofe nga mutu kote kuna namonaki mpe discussion natali mpenza copain na copine guerre akosakana te sikoyo na momango bana guerre tozomela mpe sikoyo komela tozomela copine fo kumbaka sikoyo na butu akumba mpe distance na autoroute en tout cas conseil akopesa ezalaki me okopesa ndenge nini ate opesi bamesana bongo mpo na miniti wana toza lisanga me na kati ya lisanga batongaka mpe na moto ozana sur place na miniti wana si batongi nayoki ya na comprendre sikoyo ndeko mobali soki na Congo bachroniqueuse na bafia théâtre batiaka ye calme atuka na olobani fo nalobaka kende korefroidir ka motu aza mpe jeune aboga bon aleka déjà 35 ans aza na baquarantaine mais bon quarantaine te maza na 40 ans sikoyo ndakomi na 42 je crois mais balingani mingi na kopi na poto mais bachroniqueuse bafia théâtre ye agutaki bango déjà abetaki 2 tours sikoyo azobeta 3e tour toka congé kaka azozwa na mosala mbala moko kuna kobanga te ozolanda ngano bakoyeba te yo ozalaka calme kaka nde konzo bakisi énergie mikolo oyo kobeta mpenza boki te kende betela ngo kaka kuna me kosimba Carmen Odiatia wana ya bord nanga bandeko eza makambo solo sikoyo basi ya maboke ya théâtre na bachroniqueuse likambo nene aloba na bino procédure ya divorce réellement ezalaka eza mpe ebele donc soki mibali ebele baye balobi na bino baza na procédure ya divorce ndimela bango yo sala makasi na makambo na yo mpo soki akosi yo problème na ye soki alobi na mwasi te na ndako problème na ye yo gere mobali na yo à partir modèle akotraite yo modèle bokovivre na yo alors gere yango yeba kogere moto oza na ye makambo alobeli yo ndimango tout d'abord nayebi ntina teke bino botunaka soki abala na poto to abala te botunaka pourquoi en réalité n'esprit ya bien bokotuna te botunaka pourquoi po en tout cas ngai ko mwasi so nakutani ne boye na nzela awa na poto en tout cas mwasi so asepeli nanga na Facebook te boye nga nasepeli na ye to na soirée to na fête en tout cas namona basi te batuna nga so na bale
Rien. Donc, c'est pas ni janika. Loba, tant aussi beaucoup na betu. Si manango, beaucoup solo. Akoro lobang, toi tout nio. En plus, miso batu na rande. Ora lobaki, obala. Ya oloba. Bando tikala yomoko, o tikala depuis quand? Kala. Na rappelera kutu, moi c'est bon na kala. Alobi nanga. Nanda kuna ovanda kana leki na yo to ovanda na. Te alobi nanga kutu bongo te. Abi ovanda kana leki na yo. Leki no po yebi mo abana mo na muna ovanda kana. Leki no bien. Wana na yebaki te kaso linganga. Mais tant que tu fréquenté, na comprendre que eza histoire bolingo. Bozomo na basi musonde bakende. Bongo. Mais bino mobala wuti poto ogere tuna keso sabala. Ya le bi procédure à divorce. Alors comment kange lokuta? Mais yangwanda bozo umelako. Batuna gate. Mobala lingio géré. Commissaire célibataire kutu. Avant ya yebisa yo, kaza la procédure à divorce. Ato moni na peta na musapi. Loba sala ko neto moni peta onde. Tango komo bima. Olobi peta ngo kutu fo longo lango ola tonga mko to bala nanga. To changer ba pete. Ko sala kutu teke o tune marié to sala ke o yebaki ke ya bala. Non. Yo sala o yebike aza célibataire. Même aza na âge ya bogos les grands mopao. Soyez célibataire. Oui. Sala ko na bala te na vie na ye. Soko chepe akufela mwasi ndenge moka. Na katsa toka no? Na suki siawa. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolongo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolongo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss.
Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakubali na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.